Bandeko, tobandi bongo l'histoire na biso. Voilà, na bandimbola, toujours avec Didier Parfait, sans défaut, sans tache, zéro faute ni correction. Bad Omen, film na biso, première partie. Eza lokola un mauvais signe, elembo mabe. Nani yango azovivre bilembo oyo ya mabe na bomoi na ye? Ebandi wapi lisolo? Toza quelque part na balabala moko. Film disponible na Maison Christian IC Network. Mpona plaisir ya baye nyonso balingi kozanga bafilme oyo te. Bana classe bazongi, Ogechi na Amara, masola classe. Soko omoni boye, seke lelo basali intero, bazwi na bango te. Yoka monoko ebele libanda, bakanaki biso mpenza. Ntuka na maîtresse oyo, madame oyo, ah, ntuka nalingaki ete ye soki abandi baanglais na ye na classe e, ndeti kaka bino boyebi eloko te, ndeti kaka bino bobimi bazoba. Sikoyo intero yango vraiment makambo yango totanga yango, babeti masolo ya kelasi e wana. George te wana ozomona e ngai ye oh bongo George vraiment otika na kimia te, banzela nyonso kaka ye azalaka na banzela nyonso nalekaka na miniti oyo eh. Oza kaka mwasi te kolinga na mboka oyo, ake elinga mosusu e akokanga melo mpo ani na bi sikoyo. Kasi soki kasi abandi kaka kobeta masolo yango, sikoyo tosala ndenge nini? Oyebi bana kelasi bambriere na nzela bazelaka bango mpe Ogechi na Amara bazobanga elongi moko wana ambriere. Okay, wait. Ok, zela, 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 zela. Ok, comment ça va, Ogechi, mwasi kitoko ya mboka oyo? Yoka, yoka te. Oge, tala George, tikala kimia ko, eza nini? Ah, koganga te. Amara, toke na biso, tikala kimia o baelenga o azela. Kasi nake tika yo te, nake tika bino na palais. Amara lobela eko na ya otika bino te. Lisolo ya bambriere na balabala, bakobenga ye voyou, bakobenga ye aventurier, mais na motema aza mpe amoureux, asepeli kaka na Ogechi. Lisolo moko na mboka, pendant ke bana kelasi baza ko raisonner ba zero bazwi na bentero lelo, ambriere na nzela azangi te, babengi ye George. Vraiment yo George, vraiment ozokangamela bato boye lokola sonzo, likambo nini? Tika biso na kimia, zonga mpa na bino. Boni boye ko okangamela mwana mwasi yango boye, likambo nini? Boni ozoperdre baénergie na yo kolobela moto ya liboma ya boye? Tala, tika ye aza lokola nzinzi azolanda niei. Pardon Ogeti, nalobela oko, pardon, mpo ozosala nga boye. Pesanga réponse abie, nasepela ko. Ogeti, talaka motema. Ogeti, nazaka na yo, hein? Ozokumbela nga makambo na ndenge mabe. Tala nga, lobi lelo te, ozosuka kaka lelo. Oyebi bilanga oyo ezalaka kala te, baopesa nga bulo yango, naosala mosala makasi, bakofuta nga mbongo, na okipe yo, nolakisa babolingo. Tala yo, vraiment ozokumisa mpe bilanga, mosala kaka oyebi yango wana. Vraiment e voyou lokola yo, vraiment opesa nga espoir e, tika nga, pardon. Tala, kolanda nga te, nguba bapesi nga kaka na mama moko nasungaka ye, natombolisi ye biloko. Kende kosunga bamibange na bakoko, bapesa ko banguba o. Lisolo moko bolingo, lisolo ya bambriema. Un jeune homme est amoureux, mwana classe atiola ye. Voilà, tomoni na nzela ndenge masolo ezali na ndako moko. Oge, yaka nanu. Ah, Oge Chukwu avandi awa. Ah, Oge, ochange te elamba te, kaka na uniforme bando oyaki. Vraiment, nini yango? Mpo na nini? Oge, yoka, toza na tante ya koswana mpo na makambo ya kozonga classe na bauniforme na nzoto. Nalingi natuna nano, eh? Ti obandaki kokota na porte, babandaki koswana makele na nani? Ezalaki mutu nini, mama? Kasi zoba mobali oyo te, aventurier ya George, aboyi kotikaka na kimia. Akomona nga oyo alingi nga kaka, alingi nga kaka, aokangamela nga nini? Ok, George nde nani? Oyebi George te, mwana ya Mazi Ike. Oh, papa Mazi Ike, mwana ya liboso, kasi ye wana George. Olingi oloba que non, un vaurien, voyou ya bongo, mutu mpenza azodéranger yo boye, azokombrie yo pamba pamba, ozolobelanga mpe te. Ogechi, kende longa nano bilamba, change bilamba, toke tomona ye na expliquer ye, asentir nga lelo. Ekomi na lopango, bayambisango. He will tell me Boni his reasons for ayebisa nga disturbing raison nini aza kodéranger mwana classe lokola yo. me. Ọ na-apụ Abebisela yo avenir. Nne ya ọ na-akpọ Mpona nini abebisa baclasse na yo, asundola yo? Eh? E Ogechi, yo te, pardon. Koko asiliki. Boni, botika bana basi oyo ya lopango oyo batanga kelasi. Bokende koembrouiller bamisusu mpo na nini? Tia bakei me tala ye wana, mama, mama, ye wana, ye wana, yaka, yaka, jeune homme, yaka, yaka, yo George, yaka o. E, mwana mobali oyo pa sinie. Bịa, bịa, bịa. Kaka ti bazobima, ye mpe aza kokota. Come, come, come. Yaka kasi te, kota na yo, yaka, yaka, yaka. Ehe. Look, no, Omoni no, na comprendre baje na yo. No. Koloba eloko te. Look at Tala ndenge atikaka pantalon na mokaba direct, direct. Alingaka mpenza ekweya mbala moko mpo asala mosala oyo alingaka kosala na bana basi. Easy to go, nigga. Donc boye nde bana basi bamonaka mpasi. Yes. Donc soki ofongoli kaka ceinture, ekweyi mbala moko. I'm asking you. Tuna yo, mama na aza wapi? Ozoloba su te. Mama aza wapi? Ozoloba te. Any day I will Mokolo nyonso nakomona yo kaka pembe na mwana mwasi oyo, mwana na nga oyo. Ok, nakoyebisa yo, nakokata mokokoli, nakolongolo basuki wana lokola zala, nakopesa mpenza sens mpo soki oza koza liboma kopusana pembeni na mwana mwasi oyo, mokolo ya suka yango wana okoyebanga nakosambwisa yo. Voyou, komeka so libota oyo te, komeka biso te. Tala ndenge atikaka pantalon, atikaka coupe mbangu mpo soki ekweyi mbala moko, asambwisi mwana mwasi. Easy to enter women. That is why you leave it like Moni baje na yo esuka na bato mosusu oge te. Mwana nga, soki nayoki sango na nkombo na yo, okoyeba nga, okosentir. Get out. Ale, bima. Out. I said you should get out. Bima, tambola. Idiot. Shege nke gị, shege were ewu. Ambriema kaka mwana mwasi aza kokola, bayaya mpe na quartier bakobwaka liso, esi babandi déjà bakudei, balobi mwana koli. Et voilà une histoire. Awa mpe tomoni na ndako kitoko epai wapi moto moko avanda na ye, aza kopema. Oh mon amour, bébé, bonjour, bonne journée. Eleki bien? Nini ekangi otango molai vraiment? Ala wana naozela yo. Désolé, na mosala kuna mpe fale totinda barapport na internet, mais yoka mpe connexion mabe awa, yango ekangi nga te. Est ce que oza problème te? Likambo nini ko? Naluka eloko olia kasi, hein, chéri. Ah, toyebi bango te. Bon, tomoni kaka ebandi awa, tomoni kaka ndenge bolingo yango ezali, tomoni mpe moto moko na bacondition kitoko, palin ya grave. Jeune homme yango avandisa masolo, aza mpe na bolingo na ye et jusque là tout va bien. Visit this room first. So I'll do some. Ah, zwa nano eloko oyo, lia nano en attendant naobongisela yo eloko malamu olia. Were you able to Eh, zela nano, est ce que see the doctor? Okende komona docteur? Yes, I did. Eh, namonaki docteur, kasi alobi nini? Maybe it's the same story. Eh chéri, kaka histoire kaka moko, kaka maloba moko, kaka même effet. Mais oh non, tozela kaka Nzambe akosala kaka. Okay. Bon, ça va, kobanga na yo te. God's time is the best. Nzambe asalaka na ntango na ye. When the time is right, Soki ntango ya Nzambe ebongami, you have fruit. yo kobota kaka. After all, I'm your husband. D'ailleurs naza mobali na yo, naza kose plaindre na eloko te, nandimi yo kaka ndenge wana. Olobi ntango ya Nzambe It's the best. Eh, yango ntango ya malamu, tozela kaka. Thank you. Oyebi, Just give me a few minutes. Nzoka baza na ndako ya libala, nzoka mabota mpe eza te. A losambo ebandi. A Nzambe asunga. Voilà, tomoni couple moko na problème na bango, kolia, kolata, komela wana te, si baleka wana, balonga, mais ti lelo nzoka bazobota te. E tobandaki lisolo na mboka moko kuna na mboka, toyebi mwana mwasi akosala succès, babenga Ogechi. Koko, moto aza awa te? Mama. Mama, mbote, mbote mwana. Emma, good morning. Bonjour. I'm fine. Boni, oza malamu? Still around. Eh, mama, naye koluka Oge, azali? Chima want to see you. Chima moto alinga mona ye. Chima. Olobi nani? Chima? Chima. Nani yango susu Chima? Wants to see you. Alinga mona Oge. Yeah. O bandeko bana mibali orge na lopango oyo moto nyonso azotya motu do mpo na kozwa ogeti eza match kwata nzoka bamoure baza ebele. Ah, moto moko aza libanda nkombo na Chima atindi yo obenga Oge, azozela ye libanda, donc aza na posa mwasi na lopango oyo. Oh, lakisa nga nanu Chima ngo ozoloba wana. E mama oyo ayamba basango ya boye, ayambaka kaka passage ya bana mibali balekaka kaka awa, balobaka kaka mwana mwasi moko boye Ogechi. Nani yango Ogechi? Kitoko nini aza nango oyo bana mibali bakoswa mutu boye? Lakisa nga nanu Chima. Ah! Coin! Abendani. Mama moni akimi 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 tanga amoni yo. Eza Chima. Boni ozokima nini? Mobali ya ndenge nini ozali? Sikia kasi Ogechi aza awa, ya kotala ye. Ekoluka mwasi okimi. Chima okimi na yo. Zoba, vaurien, pere. Mpe yo lisusu yo atindaka yo nde secrétaire na ye ekolukele mwasi, tala suki oza nango voyou lokola yo, vraiment ozoluka mpe mwasi awa. Bandeko, banda toyebi lopango oyo, bamoure nyonso balingi kaka Ogechi, bajeune ya mboka kiol bazokiole mwana mwasi. Okende boya lisusu awa tia. Come, come, come. Ogechi is here. Ogechi aza awa, kasi ya koluka ye. Eh, bandeko, mwana mwasi aza kokola, quartier eza ya koningana. Mapamba kaka kokokoko, soka bavoyou na baaventurier kaka bosalaka. Ogechi, I'm asking you. Ogechi, nazotuna yo, pesanga réponse. Why is it that every Ebandi ndenge nini bato nyonso na mboka oyo balingi kaka yo, mibali nyonso kaka yo? Osala bango nini? Eh, nayeba nanu mpo na nini kaka soki kaka moto aye awa na nkombo ya Ogechi. Koko, nayebi na nga te makambo bayaka kolukela ngai yo. Nakoyebisa bango batika nga, bazoboya. Do yo loba kaka na bo na ngai esili. Mwana mwasi ya kitoko na mboka kaka yo. Répondre nga ko. Oyo biso nyonso bana mboka oyo tozalaka kitoko te, yo nde moto oye kobattre barecord. Lobelanga mpo na nini bato nyonso kaka yo? Nazo comprendre yo susu te. Akoko, ndimela ngai, nayebi na ngai te mpo na nini baolanda ngai. Nayebisi bango batika ngai, me bazotika ngai te. Nini yango balandela ngai, nayebaka te. O ya solo vérité koko, nayebi na ngai eloko te, natumbulaka mpe bango te. Nayebi mpo nini nazotuna yo, nayebi eloko nini baye koluka na lopango oyo. Mutu moko oyo nakosopele mai ya moto awa, sango na ngai kokende. Bon, nayebi kabeme eloko na kosala, mais za nano examen na bino na classe esila mokolo nini? Oh, kasi lobi esilaki ti. Ah, bosisaki examen nzoka lobi awa. Bon, eza bongo, très bien. Makambo mpe esili, nayebi nini nazosala. Nakobenga Stela mwana na nga aya kozwa yo, bokende na ville, bolongwa awa. Yo vanda susu awa te. Mama, mama, ebongo sikoyo, ebongo année prochaine naotanga wapi? Yo na ville okotanga, soki okomi kuna baolukela solution. Tanga, oyoki? Nazobengisa Stela aya aswa décision na place na yo. Yo awa na mboka nazomona bana mibali nyonso balangwe, bakozwi liboma likolo na yo. Nalingi te naya koyamba bazemi ya mbalaka te na lopango oyo. Ebongo sikoyo mama, yango biloko olobaki nakende osomba yango oyo. Chima. Voilà bana mibali ya mboka. How many times I wish Chima. that her grandmother. Oui bien, na souhaitaka ko very hot. Koko na bango jour okokende lopango wana, sopelo mai ya moto ozika, parce que ozoluka mwana oyo Ogechi, mwana mwasi ya bato. Today at Christmas. Tala ozoloba boye lelo mokolo nini? Kasi lelo jour balambaka basoso Noël to nini, eza possible te. Mama wana aza mobange, ata na mbango akolanda nga te, akosala nga mpe eloko te. Olobi nini? Kosala eloko te, ata nake koluka Ogechi mpa na bango. Do you know what you are saying? Chima, oyebi makambo ozoloba? Tika mambo ozoloba wana. That woman can cause oyebi koko wana akolakela mabe na mwana wana soki abeti maloba. No hair will Zwa grow yo. on it again. Bia, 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 bia. Emeka, Omona libandi no ndenge ekoma so monene. Why you so defending Boni, this girl? ozo defendre Eh? mwana mwasi oyo weti wapi? Why you defending her? Ozo defendre po ani? Wait, are you lusting over Yo posa na posa ya Ogechi oyo nga nalingi na motema na nga. Oyo nga nazo craquer boye. Hey! Hey! Tala moto na nga Chima. Tala bien. Yo nde moto wana likambo. Me. Ba vice ekimi yo. Me. Tika koloba nga nalinga Ogechi. Nalinga mwana mwasi lokola ye. Oyo natalaka ye mpenza nano ayekoli kosokola kati na libanda te. Oyo ya ngai napesela yo aleki ye na nyonso. Nasi nazwi mwasi oyo aza kitoko, aza propre, aza elengi. Oyo ya ngai Ugo. Ah, Ugo aleki na ye Ogechi, tika. Ah bon, yo oza na oyo ya yo ozokumisa. Vanda na ye, linga ye. Tikela nga mpe Ogechi nakumisa na ye, nakumisa mwasi oyo ya ngai. Boni, ozolandela oyo ya nga mpo ani? Soki oyo ya nga aza mbwa, asumbi, ozobelela ye ke aza salite. Tika ye azala bongo, nga nalingaki ye ndenge wana. Mutu na mutu na coin na ye, mutu na mutu na choix na ye. Eh eh, Chima. Chima. Chima, Chima, eh? Pesaka réponse. Oza ingrat. Nabandaki ko nde koluka napesa conseil ya malamu na choix ya mwasi ozosala. Oza masta na ngai. Esengeli quand même oluka mwasi moko ya classe. Mwasi moko boye akomemo na ba niveau. Mwasi moko boye aza na avenir. Yo pe tala ba choix ozosala ti. Ozomona ngai nde nakoma telema te. Oh bien sûr. Problème na ngai ye banda nakoma koyoka ba conseil na yo Emeka. Okomi kopesa nga ba conseil moko très classe. Nakomi pe na ba problème très classe. Wana ba moure ya mboka. Bazobeta masolo ya basi balingaka na quartier. Kombo ya Ogechi ezotangama pamba pamba. Lopango oyo toyebi moto moko asi alongi vie avandaka na mwasi na ye. Voilà le couple oyo toyebi pe histoire na bango kala te. Mama called. Oyebi mama abengaki. And she asked me Pe to come to asengi na kende mbangu na mboka. You know. Oyebi? With which she sounded. Mais na ndenge abanda koloba na telephone, There's something wrong nazomona with my c'est comme si life. ça ne va pas, I don't know, I likambo just moko feel eza mabe. there's something wrong. Ou bien problème ya na mboka. That means you need to Ok, go and lingo see loba. mama. Donc faut kende kotala mama. Yes. Nazokende ko I have oui. to go and see mama. Faut nakende omona But you mama. know I can't just do that by myself. Mais I have to get nakokende the office te. first and then Il ask faut for nanu permission. natuna permission. Compagnie bapesa nga nzela In that nakende case, na when mboka. you get to your office on Monday, Bon, ça va. apply Dans ce cas, for a few days. lundi, kende na compagnie na bino, senga congé, senga mwa mikolo, okende otala mama. Nakosenga kasi. Yes. Baby. Mais bébé, I thought we were supposed to go to oh, the cinema. nakanisaki fallait quand même tokende lelo na cinéma. Na soir lelo fallait totambola ti. 3? Oh, na leo nini? I thought it's 12. What's your Tokende problem? leo ni We kasi. agreed Ebongo on lero yango 3 p.m. ebongwani. The time is 3 p.m. Tala. Soki tokende na ba 15 heures. So, Toza na lere ebele. So, Tobima kaka te we chérie. have, Bon, ça va. two hours. Donc toza na quelques 3 heures du temps. Now, that they just said now. Ah, bandeko nayoki posa, yoka tendresse ya bolingo, yoka harmonie. Bakendaka ba promenade, ba sortie, ba cinéma, bakendaka mwa ba we can't just be pique-nique. here doing nothing. What are we doing here? Eloko ezangi bango kaka nde bamona mwana, babota What mwana, can c'est I tout. do? Let's go inside. What can Baby, Bango guys, mibale don't na ask me. esengo. Libala na bango esimba, bolingo na bango evanda. Totala na mboka lisolo ya mwana mwasi oyo azosala kombo. Ogechi na nzela aza kokende. Lisolo kaka na masta na ye Amarachi. Eh, Oge mwasi kitoko ya mboka oyo. Don't be Chima, calling my name again, oh. benga kombo na nga te. Naboyi na monoko no kombo na nga ebima te. Are we fighting? Otia na seko nalobi ya tala minutes oyo. Eloko ya kitoko faye tosalela bolingo yango ndenge na yo, mais tozosalela yango te. Oyebi na kitoko na yo, na raisonner tina nasala cadeau ya kitoko fo nasombela yo montre ya bien yango nayeli yo. Oh, nayebi ya esengeli olata eloko ya kitoko na loboko. Eza kitoko montre yango. Who told you that I Nani need alobeli oke naza na posa montre nayebi l'air te. Eh, oza na besoin montre oyebaka ngonga. Mwasi kitoko fo bayebaka l'air nini bakobenga yo. Oyeba tongo, oyeba midi, oyeba pokwa. Bato tala, soki batali yo na loboko ba sentir que oza mwasi ya valeur. Na kitoko na yo nalingi te. Nini ebongi na yo nga nayebi. Insult me. Ofinga nga ko. Olingi oloba ke nayebi te l'heure nini toza nango sikoyo. Sikoyo l'heure nini? Yo moko loba. Toleki déjà 14 heures. Tika nga nayebi. Pardon, lakisa biso kasi nanu montre yango ozolukumisa pe te. Kasi te mwasi pe alingaka komona te. Balakisa yo na nani? Oge. Oge yoka te, oge, oge. Oge aleli. Zoka ba caprice. Sorry, sorry. It's not, sorry, sorry. Kaka boye bandeko oge. Aleka na nzela mibali bakolanda. Jeune homme yango mpe Chima azotia motu. Kasi te lakisaka montre yango natala nanu napesa ye. Napesa yo mpo nini? Ya yo te. I should give you the beautiful Boni wristwatch. boye ko? Do you know how much I trek? Eh? In fact, do you know Sina how much sombi yango it yo cost me oyebi. saving the money buying the wristwatch? Nasomba yango oyebi combien d'économie nasali. Yo boni bazosunga yo oyolinga mwasi ezosimba te naosala tu nalingisa yo mwasi yango mpe alinga yo ozoloba nanga mpe mabe vanda na yo ayo te zela motu mosusu akosombela yo montre oyo eza ya yo te ya Ogechi. Oge that I'm in love with now. Is she not a Ah, vraiment yango Ogechi mpe ah, motema makasi boye peti oyo. She will not be. Peti oyo asedaka mbala moko te peti oyo ndenge nini ko lisolo ya baamoureux na mboka oyo. Stella ayokaki appel, ake mbangu pa ya mama na ye. Voilà, to comprendre famille yango ndenge bazali. Ntango mopaya akomi, nani wana aza kokota? Ogechi azoya na koganda. Oh, bazokamwa likambo nini oyo? Eza nini yango? Gechi te, mwana mobali oyo zoba oyo aventurier oyo, na bandi kozonga na nga ndako, abandi kosina nga loboko, afili nga loboko. Chima ye nani? Asali su nini? Please, who is this? Pardon, Chima yango azalaka nani? Mom, this is what I Stella. have been saying. Mwana nga Stella, tala problème tozalaka nango awa. Mibali nyonso ya mboka oyo balingi kaka Ogechi. Aleka na nzela, Ogechi. Mibali nyonso kaka Ogechi. To say that this has been happening before. Do makambo ebandi kosalama awa yango oyo mbala na mbala, ozalaka awa te, nayebi te na kocompter yango koma. Eza vérité, somo succès mwana mwasi akomi nango na mboka, incroyable. Ụmụ okorobịa nọ n'obodo a na-ebere Bana mibali nyonso ye balinga kaka ye, do na besa ya mboka yeyo. This is not a joke. Tika baventure ko mama, il faut sila, trop c'est trop. Do you know where this Chima lives? C'est Chima, moto yango azalaka wapi? Chima ngo oyebi esika azalaka? Chima, is it not the son of Ye Chima ye te mwana ya Mazi? Eza ye mama, kaka ndenge olobi kaka. Nzambe, baventure oyo e oyebi. Ntango Stela akomi, ayoki succès leki akomi nango na village, toko aleki na ye, mibali bazoswa motu. Alobi: "Lakisanga mobali yango soi-disant." Toleki, toza wapi? Kaka wana na lopango babeteli Stela masolo. Ocomprendre réalité likambo yango, omoni ndenge tozalaka awa. Pardon, sunga ngai, mema leki na yo na ville, nakosutuka kozwila nga zemi na mboka. Pardon, nalingi te makambo ekweya awa. Mama, so makambo ya boye nde yango ezosalema awa, oyo eza soni. Mina tuna nani, elo nini bibali yango bamonaka na mwana moke mike boye oyo ayi akoli kaka sikasika awa? Nini yango bazomona? Kasi abakosaka na ye zemi, basundoli nga na telengani, naboyi makambo wana ekoma awa. Pardon Stella, zwa ye, mema ye epa na yo na ville. Ah, mais nakanisaki baza na examen te, bazoko examen sili, basilisi. Oh, année prochaine mpe examen eza. Yaya, tika na ville, okozwa classe ya bien, tokomisa yo kotanga na ville. Badécision ekwei mpo na Ogechi. Tala mama, leki na yo akende, mema ye, nazwa kimia, nalala so pongi malamu te. Ah, nakoso kwa nini? Mikolo nyonso nakotiaka motu na mbetu boye, kokokoko, porte ebeti dududududu, ntango mosusu basiffle, nzoka bakode bana mibali kaka awa. Balukaka mwasi kaka na lopango oyo. Soki bamoni nga kaka nabimi ba bakimi. Balinga elongi na nga te. Nasi nalembi ye. Zwa ye, mema ye, pardon, awa te. Bon, nayoki yo mama, likambo te. Hey, mama, hey, tala chéri na nga azobenga. Hey, nabosana kotuna nde nini mobali na yo aza bien? Hello. Allo, allo chéri. I'm fine, my love. How are Naza you? na nga bien, bongo yo? You must be lonely. Ozokoka te yo moko, ndako ekomi monene, omoni eh? Eh, naza wa mama, aza ne bien. Okay, okay. Ça va, likambo te. Oh, oh. Okay. Okay, baby. Yoka basango na telefone. Next tomorrow. Ça va. Après demain, naotala likambo yango. I will, I will. Oh, kobanga te, naza na nga. Baby, all right. Bazwi décision mpo na leki. Ah, auntie, I'm not going to the Hey, yaya, na okende na nga na ville te, nalanda yo. Kanga monoko na yo, oza likambo ya koloba o. George, what is it again? George, ekomi nini ko? Lembanga ko nalembo mpo ani? Okanisi ndenge kaka yano awuti ville aye azwili yo décision, ngai nakotika kolinga yo? Me bolingo eza kaka te. Pesanga chance oyo nasala bolingo oyo nazozela na yo, nalakisa yo baaffection yango. Mibali ya mboko vraiment bokotika ye te. Aza na posa na bino te, alingi mpe bino te. Bino bozoluka basi ya ndenge nini? Botika ye ko. Yo na informe yo, tala, soki oge te, nakozwa mosusu te, nakobala mpe te. Eboni, kanga monoko na yo. Soki kobala mpe te likolo na nga, vanda na yo, kobala mpe te. Bambriere ebele, en tout cas baa na raison, balongole na mboka oyo, bameme mosika, po suka nango akolokota zemi ya mbalakata ya bana mboka. Et voilà, décision mpe ezwami. Ah, bino bokende malamu eh? Bana na ngai, bokende na kimia. Yo mpe Oge, zala sûr okende kuna, respecte yaya na yo na mobali na ye. Oyoki ngai? Nalingi te nazwa rapport ya mabe na comportement na yo. Mama, kobanga na yo te, nakos'assurer que tout ira bien. Akosala mobulu ata moke te kuna. Oh, ngai ake na nga koko, nake na nga. Ça va, tosali boye mpo na bolamu na yo, hein, mwana. Ogechi, ngwa ngwa ngwa, ụzọ tere aka. Let's go. Mama. Be eating well, yeah? I will. Voilà, akei. Voilà, mwana akomi kokola, libota mpe bakobangela ye. Mama, nakeye, bye bye. Voilà, batiki mibali ya mboka kaka boye iyolela, bakolukaluka na nsima, moto azalaka susu te, akenda mosika na ville. Lisolo ekomi wapi? Voilà, Ogechi asali voyage. Toyebi na ville ndeko na ye aza na libala ya kitoko, bavandi na ndako ya bien. Akomi, tomoni mpe na présente yo chambre na yo yango oyo awa, toilette na yo ezali awa. Omoni eh, oyo eza ya mboka te, ya libulu, oyo eza ya pembe ya kitoko. Kita saki comme ça, nalakisa yo nyonso, cuisine, nalakisa yo ndenge ndako ezali. Mais yo zala sûr que okomba place ezala kitoko, ndako ezala propre. Eloko mosusu nabakisa, tosa mobali na nga, ye nde moto aza na biso na ndako oyo. Asepeli mpe kovanda na ndako ya yaya na ye, encore mpe baconfort ya ville. Atiki ndako ya mboka oyo balalaka na kitikwala, aye kolala na mousse na chambre climatisée. Nini kaka tolanda, akomi mwana ville. Tomoni mikolo yango mpe avandi na ye, akomesana ka malembe malembe. Libota ezobatela leki. Ah, yaya, eza yo. Ça va, ozotanga nini wana? Ça va. Nasombelaki yo bilamba oyo ebongi na yo lata. Ya solo. Osepeli nango, eh? Eza kitoko. Voilà, zwa temps meka meka yango comme ça totala soki ndenge nini. Omoni bazokipe leki malamu. Bazotia ye mpenza à l'aise. Voilà, vie ya mwana mwasi ekomi mosika. Et voilà mokolo yango tomoni yaya na leki bakomi kovanda na lopango oyo. Make sure you stay Alors, in the house. zala sûr ke ovanda na ndako. Go wandering about. Kokende koyengayenga te na mboka oyo, oyebi mutu te, oyebi mpe banzela te. Husband might come back today. E, mobali na nga mpe aza te, akozonga lelo. All right? Ntango akozonga mpe nalingi aya kokuta eloko ya kolia. Are you sure? Voilà, azopesa ba instruction. See you in the evening. Ye akendaka mosala pokwa, nazozonga, hein? Zela ngai. Ogechi atikali na lopango, yaya na ye Stella ke mosala. Apema na ye. I ayaki awa mpo na bapongi o nini? Akangama kaka na ndako. Semeki mpe aye atala boye Ogechi. Oge, oh Semeki, bonjour, comment ça va? Naza bien. Ah, c'est vrai ça. En tout cas, ndenge namoni yo lelo, oza tellement fraîche, très élégante. Ah, d'ailleurs biso nyonso tozonga mboka, toki eza kitoko kuna. E yo okoka mboka te o? Ah, nakoka te mpo ya nini? Bongo yo oke outi mboka, tala kitoko oza nango. Nga na mesana na mboka te, e yo mesana te. Ah, ah. Talaka bino bobotama na ville. Oge, oza na raison mwa ndambo. Alors oza bien? Nakanisi ndeko nazo kipe yo malamu awa. Très bien, azokipe ngai. Mais semeki, awa ozongi ndenge mama alobelaki ngai, esengeli bayamba yo na kopo ya mai omela nano, okitisa mwa molunge. Nzela nazoyela yo kopo ya mai. Respect na luzito ya bana mboka. En tout cas, yanga bana mboka bandimamaka kaka. Ogechi abandi vie mosusu, azotosa pe semeki ndenge balobaki na mboka, tosa mobali ya yaya na yo. Mai pe ikomi, ebongo asali mabe? Ndima ata na mwa biloko ya mike mike. Merci beaucoup. Bon d'accord, kende sombela ngai nani crédit libanda kuna, naza na posa ya crédit. Semeki aye e na balabala, totala ba ligablo ezangi te, mwa ba shop abimi ye wana. Bonjour, bonjour, bonio, naza bien. Boza na crédit awa? Pesanga crédit. Zela, ozalaka moto ya sika na balabala oyo? Naza moto ya sika, nauti na nga mboka. Kombo no nani? Kombo na ngai Ogechi, kasi ya na nga Stella abengaka nga kaka Oge. Kombo na nga Ruth. Tozala baninga, n'est-ce pas? Moninga kaka moko nazalaka na ye atikali mpe na mboka o Amarachi. Oh, yo zala na moninga na mboka, nga na ville naza moninga na yo. Bon, ça va, somba kasi crédit comme ça totambola, hein? Akomi na ville, akomi mpe na baninga. Voilà, mwana mwasi atali ye, asepeli kaka. Tozala baninga ti, talaka yo. Kombo no nani? Kombo na nga boye. Kombo no nani? Ruth na Ogechi. Babandi masolo na bango. Bana basi bakutani, bon ça va, bakomi ba camarades. Et c'est reparti à suivre bandeko tozela suite ya lisolo na deuxième partie mauvais signe bilembo mabe. Nani yango wana bandeko azotambola na bilembo mabe? Et jusque là bandeko tomoni nano ngambo te. Tosambela kimia e continuer ti na suka ya film. Soki te tolanda.